balobi ke ngulu akoti moske nani akobenga na ye. Merci na ba abonné nyonso ya Bradley Congo TV. Bradley Congo TV, lui okende. Congo TV, lui okende. Pasteur Marcelo ya liboso alobaki ke Église catholique ezali lieu de repos avant ya okende lifeli. Kinkester est mené à selon Pasteur Marcelo alobi ke Kinkester ayela ki biso makambo ya kobude selon la. Est-ce que ndenge na Europe bango bakomi na makambu ya kolingana basi na basi mibali na mibali biso peto imiter yango? Est-ce que makambu Pasteur Marcelo alobi eza ya solo to eza ya lokuta? Est-ce que soki mutu alingi kolata eza mabe to eza malamu? Eza na adage moko elobaka avant ya kolongolelo eza na liso ya moninga longola nanu oyo ya yo moko. Bango ba pasteur ndenge baza ko se comporter, est-ce que eza malamu? Na fingi te po nga pe naza chrétien na lobi te ke to sambela te. Ba pasteur bakoma kokomisa biso ba kinois ba goy goy. Est-ce que eza nécessaire to kendaka église chaque jour? Musicien ya Kinkester oyo tokozala na ye ndenge nini Kinkester abandaki ko vivre? Est-ce que abandaki ko former bango bakoma bato un jour na vie to abandaki kolakisa bango ndenge nini ya kobude bato? Apesi même exemple en pleine culte ndenge nini papa wemba abandaki kotambola? Est-ce que pasteur Marcelo azana raison to azana raison te? Est-ce que pasteur Marcelo akosenga bolimbisi to akosenga te? Donc